Bonjour, bonjour partout bozwami, cuisine ya Niki TV na bino ye yo azolala te, nazomemela bino toujours ba information ndenge ka makambo yango elekaka. Tolali tolamuki na ngambo ya ba comédien na biso, j'espère boyebi bango très bien makambo ezangaka te. Toye komona susu na mokolo ya lelo makambo ebimi bandeko na ngai nalingaka natuna ba comédien ezalaka nini kimotema mabe boye bokoma owela lisusu mama makambo mama makambo aza mama femme veuve aza wana asalaka théâtre na ye asalaka théâtre pa asila kaka te bokanga bien s'il vous plaît Mama makambo asalaka théâtre partout alingi parce que mama makambo aza tomona mama moko boye mama makambo aza mama moko sans polémique sans problème mama makambo aza mama oyo ami respectaka asalaka tellement mosala na ye barole na ye nyonso ezalaka kitoko lelo soki sila komobengisa mama makambo eza mabe te parce que mama makambo azopesa mpe makambo na kati ya sb wi azopesa makambo na bafilme na biso mama mama makambo azoluka lipa azoluka nguba alesa bana na ye sikoyo soki sila abengisi mama makambo esali bino kento mpo na nini bokomi susu kowelo mama makambo aza ya biso mama makambo azalaka ya biso bowela mama makambo Mama Makambo aza mama ya mutu nyonso bokanga bien. Mama Makambo pe azosala mosala na ye mpo aluka mwa lipa na ye mwa nguba na ye femme veuve alesa bana na ye. Bolongana kimotema mabe oyo bozalaka nango. Bolingaka moninga avance te, bolingaka kaka ba freiner. So bomoni ke mama ndeti mama makambo bongo partout bakoma obenga ye bino bozosepela te bandeko na nga tolingana ere toza na bomoi bolingo yango ezala kaka na monoko te linga ndeko na amour du prochain hey, linga ndeko na oyebi ke amour vrai nayebi ke mpasi ya mama makambo eza yango ebakata tolongolaki motema mabe wana mama ebakata o mama ebakata azwaka na sb te mama ebakata na style ya baswana bomoni mama ebakata mama ebakata ojoue na sb bomoni maa makambo j'espère sila azalaka na likambo na mutu te nayebisaka bino sila aza mwana nzambe atambolaka selon ndenge nzambe azogide ye atambolaka selon ndenge saint esprit azodirige ye azalaka na basentiment na bino te oyo bozalaka nango sila aza toujours calme mpe pose ayebi nini asalaka na nini akoki kosala te bandeko na nga tokoki kojuge moninga te na sa moyo parceke biso nyonso toza bato eh, moto ajuge moto eza kaka nzambe bolongolaki motema mabe mama makambo azalaka na polemique te aza na problème te botika mama makambo asala mosala na ye ndenge amesana kosala aza mama moko kutu lelo akovanda mpe na ndako moto akoyede aza te mais eh, nzambe azopesa mama makambo makasi ya kosala botika mama wana asala azanga ata lipa te nguba te lelo soki aye asengi olobi soki asengi ekoma mama wana bisengasenga botika asala na mayele oyo nzambe apesi ye nzambe azobomba ye azopesa ye toujours nzoto makasi azoluka mpo bana na ye bazanga te bandeko na tozala motema malamu oyo eza conseil oyo eza remarque natangaki nayeli bino bandeko na nga oyo nio tout partout azali akoyoka message oyo bozala motema malamu bacomédien botala ere bazokufa kufa bozolela ere bambasu bozolela mais ere ndeko na bino aza na bomoi tomona lisalisi eza te soki moto akufi ekomo ngai na osala be ngai na ozongisa be ce n'est pas la peine salisa ndeko no ere aza na bomoi ayebaki sila bisal asalisa nga mama makambo asalisa nga cuisine yannick osololi verité nalobi na bino vrai olingaka cuisine yannick s'il vous plaît korate video te j'aime commentaire ekesala bien tokutani na ngolu ya nzambe partout bozwami bisous.